Amen. Amen. Merci. Zamba pambola bino. Amen. Au bateau bazo se retrouver liboso nzambe. Nzambe musana ye zali ko pambola bango. Amen. Yango tozolo batango nyonso dans sa présence l'Éternel fait beau vivre. Azan Nzambe malamu. Nzambe abikamwa. Ayebite Nzambe aboso tokozwa ye wapi. Lelo tozolobela un peu sur le brisement de l'alliance satanique. Ndokia kanga suite ya insistance ya prière na yo koumela mingi liboso Nzambe ndoki a cédé lobana ndoki a cédé ndoki a cédé amen Amen. tozi mukanda exode naloba mpona makambo ya babible tosombi totie atuna so tosombi babible apavana na saki no place moko zaza image baluka wana eza malamu te na verset chapitre 10, 8 à 11e verset. Amen. Amen. On fit revenir vers Pharaon. Ezalaki Moïse na Aaron. Zambé atindaki bango bakende koyebisa Pharaon qui a libéré le peuple de Dieu. Bakende ko salela Nzambe musala. Amen. Amen. Qu'est-ce qu'on a même na lisolo wana. Pharaon azalaki koboya. Malgré l'insistance de Moïse, aketina Pharaon, aketina Aaron. Bakei ba expliquer ye que Nzambe nda lobi, ya lobi jamais. Ceux qui na tiki bango banani su bakosala musala o. Ceux qui na tiki ye nani oyo akosalela nga bilanga. Bandoki balo basoto tiki yo. Nana kozala cheval na bango butu. Po yo na butu bakomisa ba oyo mpunda. Bakomisa toko bango balalela. Alléluia. Amen. Totanga nan. On fit venir vers Pharaon Moïse et Aaron. Allez, leur dit-il oyo Pharaon ayebisi Moïse na Aaron. Servez donc, allez, leur dit-il, servez l'Éternel, votre Dieu. Qui sont ceux qui iront? Moïse, wana Pharaon azotuna Moïse na Aaron. Bokende ko salela Nzambe na binokas. Achite lisolobi banani oyo bakokende. Donc alinga ko libérer bango totalement te. Alinga ko libérer bango nyonso te. Alinga ko libérer ndambu batikala. Yoka réponse. Moïse répondit: nous irons avec nos enfants et nos vieillards, avec nos fils et nos filles, avec nos brebis et nos bœufs. Car c'est pour nous une fête en l'honneur de l'Éternel. Amen. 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 Yoka Pharaon. Pharaon leur dit:
Que l'Éternel soit avec vous. Tout comme je vais vous laisser aller, vous et vos enfants, prenez garde, car le malheur est devant vous. Alléluia. Amen. Pharaon, Ndoki, a dit non, tika nanga bino bokende. Mais, boyeba ke, passe, to mabe moko, eza liboso na bino, zozela bino. Moto alobi na tika bino bokende. Mais, boyeba ke, eza na danger, eza na mabe moko, eza liboso. Ezozela bino. Non, non. Allez-vous, non, allez, vous les hommes, et servez l'Éternel. Car c'est là que vous avez demandé. Et on les chassa de la présence de Pharaon. Kaka mibali, basala nini, bakende. Tango balobi bongo, bagarde ya Pharaon, babengani bango, roi. Babimisi bango, batindika bango ya kotindika. Me bato nzambe, atindi bango. Amen. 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 Tovanda. L'Éternel dit à Moïse, 12e verset, étends ta main sur le pays d'Égypte, et que les sauterelles montent sur le pays d'Égypte, qu'elles dévorent toute herbe de la terre, tout ce que la grâce a laissé. Est-ce que vous comprenez, non? Et puis Moïse, à Salaki Nzambe, à Sengaki. Awa, tozolo belanine. Pharaon azanani. Na bomo ina biso oyo etikali histoire oyo ezo révélé biso makambo ebele. Mutu azana problème. Mutu azana défi. Bandoki bakangi finance ya mutu. Bandoki bakangi kobota ya mutu. Bandoki bakangi santé ya mutu. Mutu aza koya liboso ya Nzambe azobondela. Azobondela Nzambe. Tango mutu azobondela Nzambe, oui Nzambe le faut asala. Sikoyo, danger eza pa ya mutu eza nini. Po yo mon accomplissement ya makambo oyo zoluka. Esengeli ozala irréprochable. Na lobi nanga amen. Amen. Bakanga yo quelque part. Napesi exemple lokola ndenge namona na kati ya vision na kei kobimisa Samuel na mboka moko na kati ya mboka wana eza faut traverser mai ya munene mpo kende okoma na village wana. Nake kozwa bato wana misato nayebisaka bino na ye na bango. Effectivement bato wana bazalaki na captivité. Donc nde bazalaki kuna ata bazo baluka bakozwa eloko te. Ata bamoni boye mbongo lokola baza na kati esclavagisme, mbongo wana ekoservir bango na eloko te. Bakozala kaka bato ya kolela po akozwa mpe mbongo wana tia na poche, alali pongi me kuta alali te. Baburu wana bakokota place oyo azalaki babotoli azomona mpe mbongo ekei. Baproblème koko ya pena muta amona ndenge mbongo ezobima na maladi moko bozo comprendre te. Ekei bosetrouve mbongo nyonso esili, maladi mpe esili. Don mutu azaka na kati ya bowumbu,
mais soki mutu akutani na Jésus Christ, ngai nazali envoyé de l'Éternel. Ndenge Nzambe atinda Moïse liboso ya Pharaon, nde Nzambe atindi nga liboso na yo, po ngai naya kobimisa yo na libulu oyo ozali. Place yo bakanga yo wana, ngai Nzambe apesi nga kaka manda ya koya kofongola yo, komema yo epai ya Nzambe. Soki noko na bino, koko na bino, ezala tata mwasi, papa kulutu, papa leki, atuninga. Na koyebisa ye, le maître en a besoin. Yende mutu atindinga. Poza na force na ngate, na volonté pe na ngate. Nde na ye, kokende kofongola yo. Ezali kolo message. Mokonzi ya parole. L'Éternel, le Dieu tout-puissant. Nde mutu atindinga, na kende, na libere yo. Po okende koma libre. Sikoyo yo, tango nga nazo pesa yo bonne nouvelle. Na pesa liloba ya nguya. Esengeli oyamba yango, ovanda na kiti okakola yango te. Yo koboya makambo nga na koyebisa to serviteur akoyebisa yo, soki omoni serviteur wana aza na reproche quelque part. Aza kipiti. Atake na bino wapi akoshiteka na makambo ya mbongo. Bomo na serviteur wana zote ya bino évangile batu bazolela. Mais serviteur aza impidique. Aza déjà na reproche. Bomo na serviteur azote ya bino suka nango ye abandi ko kabola bino. Déjà eza danger. Aza na reproche. Un serviteur pareil, aza d'unité, Jésus-Christ atinda ye po akende kofongola ano. Amema ye pa na nkolo. Po soki bakutani ne na bakolo ano wana, ou bien anes, bakutani na ye, babotola ye ano wana bi anes, bazongise na singa, po akozala na force moko ya kosala liboso na bango te. Amen. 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 Jésus-Christ aza le tout-puissant. Nde kombo yoza likolo ya bakombo nyonso. Tangu yo ozoyoka oracle, malobe zoloba, Pharaon alobi, nazotika bino bokende. Me boyeba liboso, danger ezali. Danger nini? Oyo ezalaki liboso. Yo lelo ozoya koyoka liloba na Nzambe. Bayebisi yo na kati ya koyoka liloba na Nzambe, po yo pambolama, esengelo tika masumu. Nazo yebisa bino vies, nazo teya bino la sanctification. Bandeko, bomoni Nzambe, po botambola na ye bien, Nzambe azali mutu ya ba principe. Alobi, il faut otambola na nga boye. Yo, il faut la ndenge azo yebisa yo wa. Soki yo lobi ke na yoka mateya, na yoka ba prophétie, ba prophète, ba loba na nga tagut na sali bote na kota kaka. Problème ite. Biso tota la yokaka. Parce que parole tozo loba, ils sont missionnaires fidèles. Et kendaka pe esali musala nango. Esali pe résultat biso tomoni na misu. Mais soki yo ozana no mutu ya tembe, ozana no mutu ya ba raisonnement ebele na évangile, ozana no dignité ya kozala na kitu wana. Esengeli omitika yango Jésus-Christ alobi, le royaume de cieux est pour ceux qui sont comme des enfants, des petits enfants. Alléluia. Amen. Moi, na muke maman na ko memaye amelisiye. Tamso atondi pe biente. Mama yoki ba songi anani beno sala moto alongo dans le moine déposer wan. Ah yo pe ko mena boy lokola solar bo ndenge ni. Salana non aleli akola muka wana take na ko simba kaka mel.
akozela kaka su bakende kozwa ye basala nini bamelisa ye nde bokonza likolo eza bongo bazoyebiso makambo ozosala bandeko tosala boye sala nde bayebisi yo nalobaka mikolo nyonso mabe mondimi akose révolté contre serviteur de l'éternel ye moko spirituellement soki omoni paster na yo aza kotambola malamu te makambo azoyebisa bino yango azosala te la ekomi yo okomi kende koluka nzambe na ndenge na yo mpo ozomona paster claire lisusu te yo oteyi nga bolingo me yo moko ozala bolingo te explike nga nga nakosunga mpe motu te mpo yo mpo sunga ozopona me nga sikoyo te mosu bolingo ozoteya nga ezali ya kopona te eza ya kopesa kaka mutu oyo se présente na problème na sololi na ye nasali nini napesi ye me soki ezali ya kozela ono saint esprit alobelanga wana ekomi bolingo ya tâtonnement otenga mpo napesa ye fo saint esprit mutu azobela mpo yo sunga ye yo olobi fo saint esprit alobela yo me yo omoni mpena azobela omoni mpena aza na baproblème okosunga ye te vraiment ozozela saint esprit wana eza bolingo te ezali ozokosa no biso ozokosa bandimi amen bolingo ya solo eponaka te bilongi okopesa lelo mwana lobi opesi mama papa lobi opesi mama lobi osungi oyo osungi oyo eza ya kalikili na ndako te alleluya soki yo omoni bongo nde yo koki oluka mpe nzambe me soki oza na serviteur azoteya yo parole de l'éternel en vérité yango nazoyebisa na biso tozala lokola bandimi ya bere toza na bible soki tolobi tofongola na mokanda exode boy biso nyonso tofongoli exode 10 tobandi 8e verset totangi ti totangi na 12 makambo mosteyi azoloba nde yango bible rekomande alleluya amen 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 tika kolala awa yo ye eza place ya distraction te place ya koraisonne ndako te koraisonne eloko te tika yango moko emibota automatiquement oyaki mpiaka mbongo eboti yango moko na kati ya poche alleluya eza te ke no kende kofongola na se ya mbetu kuna zwa portemone ozwa boye te wana komi mankiona wana te mbongo elifo nzambe apesa yo yango na manière normale okutani na mutu osololi na mutu tokoma okabwana mon frère zwa ta transport ye moko nzambe asimbi akoti lobo na poche abimisi bafini yo ositoka bo mwa $5 nzambe $5 ekoma lokwa bokilo me bakabeli yo yango alleluya nzambe seki azoyoka kolela na nga nzambe azorepondre na bapriere oyo nazosala nde oyo eza teke no kende kotombola oreye okuti oreye place wana $100 te wana biso tokoteya yango mokolo moko awa te amen okende na se kuna benda place ya tiroir na garderobe soko bendi otali na se ya bacouverture okokuta $200 evandi wana nani atie yango wana eza normalité esengeli tolobela yango na évangile ezala bino bati ya poto bazoyebisa bino makambo ebele sala boy batu bazwa mai batia likolo ya tv mai mususu esopani na tv ekufi alleluya bandeko tomoni makambo ebele na évangile lelo mondimi folang ofongola miso ozala lokola mondimi ya bere bandimi wana paster azalaki kokosa bango te mpo bayeba évangile bayeba parole soki paster azoteyi bango bazoverifie paster azoteyi bango bazotala apesa exemple oyo eza ya wapi non paster alobaki non
Oh, dans sa présence. Après ça, il y a Jean 6, 26. Makambo na loba ki to mona ki yango ndire. To vérifier nan. Ba vérifier ba kuti makambo wa. Alléluia. Alors, tango yo Pharaon yebisi bango ke bozo kende me liboso. Embuscade ezali. Pharaon a lobi malheur na ye sans le savoir. Que tangu bana Israël bakobima, ye akolanda bango. Tangu ye akolanda bango, bakozala émotionné. Mais lokola bazana ensemble. Ma esala kinini. Fongwa maki. Mais rouge bena porte ouah. Bana Israël baleki bango nyonso na libata ya suka lekaki. Malheur oyo balobelaki bango, Pharaon ziba sha. Azui bibundeli abi bako kendete tomoni mboka tikali molili fo bazonga bazalao po nzambe na bango pe akozalaka na bango biso to bana tozala prospère tango alandaki bango ye pe akoti na mai alobi mai eza balabala biso nyonso tolanda tango bango nyonso bakoti libata ya suka bimi ma esalaki nini? Pharaon katisaki. Alléluia. Amen. Amen. Pona kotalisa yoke na vie chrétienne ozanango eza bitumba ezali. Mais yo mutu okangami na Jésus esengelo yeba kotambola tamboli na yo nanu. Soki ozalaki mutu ya mabe il faut bongo la motema otika mabe. Yo muto ozomela masanga na kobata mabatu. Olobi soki na meli na ke na batami bakomona ngate. Bongo Saint-Esprit. Bongo Jésus-Christ. Sikoyo posa oyo zokoya nango liboso nzambe. Est-ce que ekopesa mela yo to okozona lokote. Po okozona yo rien. Alors tant yo okozwa rien, après ba mois, après ba mbula évangile et bandi kofingisama. Au contraire, yo zo blasphème nzambe, nzambe nde mutu akofrape yo. Alléluia. Amen. Mutu akoyoka sango malamu, bayebise komela makaya te. Kokende kosala kindumba te, eza normal te. Yo mutu mesana kolanda basi ya batu. Pour yoka bien, il faut au moins si un mutu, femme mariée, ou envoûtée aux juillet. Et aux autres, c'est le miracle de la part de l'Éternel. Au Kozwangote. Amen. Amen. Au Zwangote. Ponanin. Aux autres, c'est la macambozali à l'encontre de la parole de l'Éternel. Malobayan Zambe, Ezan Kona, Lokola Nguba, Nazobuaka. Nazobuaka. Mais soki na keko buaka mabele nguba wana na mabanga ekobota te. Mais soki na buaki yango na mabele zali labouré mabele kona wana ekobota. Amen. Amen. Mais soki nkona nange boti il faut na sala mayele pona landaka bilanga wana na banda kosala cerclage. Donc na kataka mwa ba maticha mike oyo ebebisaka kokola ya biloko na zamba. Soki na sundoli bilanga bongo seke bilanga na zana besoin na ngote tukome ko bota tukompe ko bota te. Yango bazolo bana yo mwana nzambe chaque fois il faut ozalaka liboso ya nzambe oyo kaka mungongo ya nzambe. Zamba zolo bana yo nini? Nzamba lobi tika bizalili mabe. Ozala lopango bosala ekiri ya kotonga batu. Zamba lobi longwa na ekiri wana po apambola yo. Yo ye aw oye to bondeli nzambe. Au nom de Jésus, to sambeli, to invoquer l'Éternel. Après avoir invoqué yo, ozongi na yo, kuna na ekiri na yo. Ekiri ya manjoli njonjo. Alléluia. Amen. Tata mubimba musala na yo ba minere. Ba minere nde ba oyo monaka basi ya malonga.
Pour moi, si yo bala nanda kuwano pesa lambong, atika nega chantier étiquette ya pam. Lingis konzamba pambola yo ndenge nini. Malgré olongwe na Egypte, ozo kende vers Canaan. Est-ce que okokota na Canaan yango? Bambiska douane ekokanga yo te. Po mutu soki alongwe, esika ya mabe, soki azongi, seke mutu wana za dignité na koyoka ye. Na komone même na misu. Amen. Amen. Mutu nenga zali, il faut même mayele na yo ya bomoto esale la kayo. Que vie oyo na changer yango na boy yango. Ata bazako benga nga papa chéri, ba benga nga su papa chéri te. Na tiki ki chéri wana. Na komi na nga homme normal. Soki mutabenga papa chéri bi, master tika, wana le passé. Lelo eko makamususu. Comme frère abi, pourquoi pas? Ngande na koko ma frère te, na koko peut frère ko. Batu babani ko comprendre le susute. Mukolo ba comment na yo, au simbi parole de Dieu bandi ko yebisa batu. Bien. Tout le monde a déjà moto yo a changé. Naba kalki na biso, naba place to no kutana ayaka li susute. Donc alongwa penza na kat na au milieu na biso longwa akenda na yengambu mosusu mais yozo sambela ozo yangomba ezaleli ozo changer te soki batu ya koswa na bakuti yo wana radio ekosa o eteka na zando wana kutu ya sima yo penoza okape pour la penza. Alléluia. Amen. Ce qui va écouter na place bamiyibi, yo frère, ozana kata complicité batu bazoyiba biloko même na compagnie, na société, na maison place boko sal, bo sali mutualité na bino, po boyibaka, boko noteka libanda, boka bolaka mbongo. Après na era losambo, yeso azali awa yo pozo ko tuntuka. Oza ko se distraire. Yango nazo yebisa na biso soki oyeli distraction awa okozwa nini distraction nde yo ko récolter soki oyeli penza ke no na yeli Jésus Christ okuta na Jésus na biso Jésus wana akobongo la vie na yo. Amen. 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 Ngai na koyebisa bino chaque jour awa na ngomba vie ya sanctification parce que vie wana et comme ma bino na prospérité. Oyo nyonso za nango besoin kozwa. Tala, eza na kati ya maboko na yo. Lokola maboko na yo nan, eza na impudicité kangi yango, eza seke eza na loboko mususu alikolo loboko wana. Moyen loboko na simba bozi na yo ekozala te. Amen. Amen. Comme ozaka mutu akolela lela. Force oyo meme oyo akobondela. Oza nango. Posa na spiritu. Mais pour appliquer yango, okoka ko appliquer yango te parce que masumu ezo ko intercaler yo lokola barrière. Oko traverser ngonde ni. So ngoba au nom de Jésus, liboso na yo omoni déjà makambo sala ki lobby. Makambo sala ki avant-hier. Vous avez un hôtel, kuto discutaki. Pour pesa mbongo kota na chambre. Est-ce que au nom de Jésus, ils ont ngouya? Baneko, ils ont ngouya? Faut déjà se retrouver aux âmes culpabilisés. Avant-hier, na sala kiboyi. Ce que le biotika, tika palola penza boyi. Lobangai na tiki nyos. Pona landanani, Jésus-Christ. Ceux qui pendant au tiki réellement ont commis disciples de Christ. Tala, makambu yoko bandako luka, oko bandako salango yo moko, avant biseto yako yeb. Papa, moi na zeko bela, na lobaka au nom de Jésus-Christ. Puissance de cette maladie, elle longue likola moine, na simbi moine, na bonde lipona moine. Tant le bien amen, na moni moine a transpiré, bala moko moine a biki. Alléluia. Amen.
Oasi biso tosalaka yango toza na miracle nini oyo toala yango. Tozotambola na vie ya sanctification. Kobanga kaka Nzambe oyo. Nde Bible ezoloba na yo na nga ke kobanga Nzambe nde ebandeli ya mayele. Kobanga Nzambe. Même na nkuku. Même naza na kati ya maison na obanga Nzambe. Même na ke na ville na obanga Nzambe. Na mati avion na ke Chine na zobanga Nzambe. Na betela bino lisolo a na ke Chine. Na kuta chinoise moko magasin za kolongwa lokola na nzete wana tiboye. Biloko nyonso plein. Do azana fortune. Asenga nga numéro na nga téléphone bien keno chinoise ne bazalaka client so asuni biloko mbongo ebele azwi numéro na hier moko moi bonjour moi nini atuni pe programme no nde nini nena pesa chinoise wana numéro na nga akoma kobenga nga tongo midi poko kobenga namaka numéro na yango wana akoma soki nani boye accessoire abenga nga tongo ba 6 heures koyamba te 12 heures butu mokolo mosusu tokenda na kibena etio totambole alobaki chinois na bipeti tuna nanu chinoise oyo abengelaka nga nini chinoise ape kitoko molai tala magasin mbongo abi nalingaka ye eza kitoko nabi benzabi tiboelakana na bimi libanda na magasin na Chine navandi nanu na coin petio na yebi vie nini nabi chinoise wana za ndoki nakota sukuna te me vazo fakti asupesa biloko na nga lisolo meme leki na nga yebi yo donne ça te vie abenga kaka po tala kaka oza client ayebaka nga bi ebengeli wana yango te na tuna ye lobelinga mais soki ezalaki yo bi ezalaki moto mosusu okoloba ngo nini opportunité chance ya vie nazwa po na nginda na Kongo basentir nga tala kozonga bakoyoka mpo na okekende na bamali nde bamali nabi ngai nalali na matiti na badara nakute na Nzambe alobi na nga na komengo na Chine Dubai eza pembeni fo kende musika nakomi na Chine diabolo azelisi abongisi ye po alandi nga ti kuna po aya kolinga nga po nasala na ekobo nga na kweya Nzambe na banyolela nazonga mokolo alobi na abima te nabi Nzambe libabe nini oyo libabe nini chinoise azana nyonso mwana na Daniel ata mokolo akoya na Kinshasa po aza mwana tata na pasteur asalaka mosala agence aza kuna tanga na Chine abivie kuta beyanga papa nini ngabi tika tokontie lisusu te mezo ya chinoise wana koyango lisusu te akosala nga mpe zumbuluke baza bata makambo ebele keke makambo nini oyo me soki yo na place wana mwasi na nga tika na Kongo mosika esinga na kobanga mwasi na nga na kobanga Jésus Christ po Jésus Christ wa kati na nga nde azotambola na nga nde unité de production na nga alobi na tale nanu balakisi mbongo balakisi biloko akeluka na Chine na ngai awapona nini nga binga na poni Jésus po ata nazongi Kongo Nzambe akopambola nga kaka nazongi Kongo naomona kaka Nzambe azopambola nga me soki nakitisaki mokaya nake kokoya na chinoise wana ta mosusu nga na lelo toyebani te eske makambo chinoise wana amonaka na elongi na nga eske nga nayebi yango etoile ndenge ezobrile eske nga namonaka yango ye nde moto alaki ndoki nde moto amoni na bino ndoki ata nake Chine naosomba biloko kuna te
aza mutu na mille manière ya koyiba mutu na chaîne hôtel eza cher banokosa biso kala hôtel so okei 30 jours okofuta ata $100 lukuta mama ye combien mbongo bona mpona futa ndako nafuta hôtel na Chine hôtel ya cher mais mutu mosusu aloba nono na profite nakende pa chinoise oyo ata nalalala nga ofele mbongo na ngai hôtel wana nasala yango makambo mosusu Joseph Sanake, je t'aime, viens habiter avec moi, je suis libre. Ayebise Petro na Joseph Sanabi. Ndoki, yebise na kishino balobi nini kindoki. Yebisa na bina ndoki. Na mona ngate. Apia biloko na na ken. Daniel Azawa. Makambo ezolanda yo. Et puis awa te mais à l'étranger. Place aux ana couverture, te aux ana muta contrôler yo te. Okokanga pe téléphone ya bengi oh ezata msu réseau po bolingo soke bandi okomi muto ba raison comme okanga téléphone téléphone pile bebaki na ngena loka pile na charger peso simaka te po mobali soke mona komi na ba raison ezala mwasi akomi lokuta la ndako pas problème de jeu sali e bandaka kaka bongo awa lelo nzamba telemisi biso po auti na biso kuna musika abendi biso péché amemi abwaki ngambo siko kuna ko musika moya kozonga lisusu eza te soko ozongi kala nzela wana bakoboma nga nakufa nga nazo sabino ezali o soki nini te même mwasi nanga aza wana te même azali nayebisaka bino ka vérité bande tolanda Jésus Christ totika gauche droite po topambolama noki te bokosalisa basala nzambe misala ebele même na poto bokosunga basala nzambe te donc partout na monde entier tolanda Jésus Christ pour Jésus Christ ye nde unité de production yo ke poto osali 5 ans 10 ans ozozwa mokanda te o vivre na esprit ya clandestin Nzambe wana apesaki yo mbongo apesi baboti mbongo bazwi mbongo basombeli yo billet passeport visa bimi okei Nzambe permettre se retrouver à l'étranger est-ce que Nzambe wana aza bolole abolole te mon frère ma sœur Nzambe wana apesi yo temps se retrouver kuna po sala n'importe quoi te landa Jésus Christ mukolo koyoka message oyo biso to en Afrique na Congo topesa bino message ya sanctification bopetwama botambola na kobanga nzambe meme bisika bosambelaka wana botambola change ka conduite na yo okomona yo moko okuta na nzambe ata na rêve ata na songe nga nakuta na Jésus Christ na solola na ye nde makambo lelo ebandi ndenge tozawa toza na Jésus mobimba awa tozomona makambo soki tolobi tikotaki tosambeli kaka te tosambeli makambo esalami toyebisa bino nini tika nzambe na biso apambola bino nzambe wana asunga bokomprendre makambo wana otango bokotambola bongo ekozala esengo mpo na biso nga ntango namona bino lobi bokomi koya na mutuka moko etelemi o mutuka nani mama Songolo papa frère Songolo Mama Songolo pasteur nzambe nazosala tala musala tozwi opesa sumutuka déjà ezosala ngai nanu esengo yo ozali na moto malade ya babia incurable mais oye awa ozongi omemi lobiko ekoti na ndako na yo lumière epeli ntango bato babiki est-ce que eza esengo te yo kolela lisu te pasi wana bana osala yo esili okomi mutu esengo okomi mutu akosekaseka biyemba mpo oyoki makambo tozoyebisa yo otie na misala okutani na nzambe bozalaka te na kosepelaka ere nyonso oza wapi simbala motema esala boye tozobondela otia enveloppe boye enveloppe nanu te yo bongola nde motema soko bongoli motema
okuta na Jésus-Christ tant ko yamba ye wan akoti automatiquement Saint-Esprit pe ya koti ndebo nzambe bandi siko tant yo banda makambo ba démarche mikanda nini omona makambo so succès na succès alléluia unité de production eza Jésus-Christ mon pèse mikanda même na poto eza Jésus ozo pèse ba visa ofele motazu visa 10 ans à États-Unis. Yo za na poto zo lo même mo États-Unis zo kokote. Ma problème c'est problème. Mais yamba Jésus-Christ. Donc fongo la ye wana. Muto ko sayote. O na ko tindelo mai, na ko tindelo mafuta. O na ko sala boy. Lo bana batu wana nyo ce sont des farceurs. Baza ko pratiquer ko évangile Jésus-Christ, ba tsa lo la couverture pour ba lia kabino mbongo. Avant liboso mbongo, il faut yona se repentir. Oyambi Jésus-Christ. Lokola mokonzi pe mobikisi. C'est ça la vraie parole. Nde miracle bandi ko salemela yo. Si ma miracle wana, ndo moni pe finance fungwami yango moko. Amen. Ko simba mbongo no simba la potote. Ko simba mbongo no simba la frigité. Ba biso le loto pe sabino nouvelle oyo. Nzambe a visité biso. Toye bisabino ni. Quand nous avons vu nous avons visité. Même yo benginga, olobi na sambela pona yo, na ko sambela pona yo, sans te demander un likuta. Oh délivrance $300. Oh prière boy boy, lokuta, bokende kunate. Bon luka Jésus na nubino moko. Pour Jésus wana, de vraie unité de production. Mutu wana ko sengo mbongo, akosambela na kombo nani. Quand le combat Jésus-Christ. Mais ce qui est mon Jésus, on a parole les Zoloba, cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Donc, dès notre moment, le temps de la grâce, Jésus-Christ est présent partout. Amen. Ce qu'on lukie au Koutanaye. Et ça, c'est une condition. Oteka songolo, kaka pakala, ndeye mutu, aza bouche autorisée. Et pas ya Christ, bouche autorisée, azate. Amen. Mutu nyos aza bouche autorisée. Amen. Biso lelo ba bengi biso peti. Toya ko yebisa bino vérité. Toya ko fongola bino. Soza la esclave ya mutu. Longwa kuna. Luka oza l'esclave à Jésus-Christ. Amen. So mutana tsele mutema lobe bengi oti akufi. Il y a des paroles de l'évangile, il y a Christ. Mais c'est le lieu mabe. Il y a ce monde extraordinaire. Comment la moute extraordinaire te? Il y a mon cas Jésus-Christ. Il y a dans sa fin. Sommet de sommet, et ça Jésus-Christ. Moutunios, aza éphémère. Moutunios, l'obi a kokufa. Même boyo qui a salinine. Bozala, bozala, ce qui est pathété. Bozala, ce qui ni ce qui troublé. Ce qui a zo salangon à Jésus-Christ, c'est une gloire, c'est la gloire à l'Éternel. Mais yé moutosa la te eza Christ moutosa. Yo ce qu'il faut s'attacher na moutozo sa la katina yé. Pour l'obi pa ko salela yo. Amen. C'est un zambé na pambola. Amen.